Yo aussi wapi. Là combien? $1,200. There's a 27 past train, right? Oh yeah, Luis. Bato telo babata ko kanga bandeko na kati kota mutakala na filmer kota mutakala te na zuita on lati robe donc ba filmer ye tout nu. Pourquoi nan ko filmer? MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Moto ya MDG TV Mafuta Yasika nzama mona papa mola ngai bino na kana cadre actualité to lisusu na sango ya pasi bandeko pe ya mawa. Yandeko na biso mwasi ya jeune fille o bandeko ba vidéo ezo circuler na réseaux sociaux bandeko bele ba moni ba vidéo ya mutakala ya une jeune fille de vingtaine d'âge et puis si pas si peu ma bandeko pour la courte histoire et loro nini leki kande bo utu komona na bandeli j'ai fait un effort na cha image sans toutefois ko cha kota mutakala do wana ezata ngwalati robe parce qu'ala ta robe na et tango bazo ko lobana e wana de fait ba ki balamusi et puis après et bandeko lisolo ezo pesa na kanda et là on nini leki certainement bomoni ndenga komi embrouillé wana tapalé donc à ça les rencontres il y a un monsieur bayebani pété na ebité bazaki na coopération nini na ebité bazaki na coopération nini certainement ceux qui azongi dans ces états encore qui ça va reloukaye toujours certainement à roloba na caméra bakutana ki wapi lo nini elekaki mais ce qu'on a compris azape mobile na été parce que soit un mobile na nga reconnaître ce qu'on a compris au fait bakutana ki avec les messieurs les gars je sais pas bazaki na coopération nini ba on mebale et ça li que moi la mobile wana certainement il faut ezala a yebaki position à la fille que azaki na mbongo na maboko et puis et bon na habité comme ki ndenge nini bakende ko se retrouver na chambre ya hôtel abordaki a tchaki litoi côté wana na habité parce que la fille na ba dire na yebozo kazolo bake a ebité na habité bon soupe kuita masanga et pardon ya babiloko ba melicier je trouve ça un peu drôle un peu bizarre. Muto ebité bo se retrouver na hôtel na mbetu na chambre ya hôtel bon na ebité na ndenge batu pe bakoma pe ya mona bakisi et tout est possible et kozala
biso pasalaki ye nini amvutaki ye au fait tozo supposé eza analyse tozosala tolobi te ke eza ndenge wana mais certainement bino moko boyoki ndenge mwana mwasi azoloba malgré aza na baeffet ya kwiti ya babiloko bamelisi ye mais c'est clair alobi kayebi ye te azoyeba kuti mpasa kolukele te ni kombone ayebi te se retrouver avec le monsieur c'est que oyo nga na meki réaliser ou encore analyser eza que certainement kozala bazali na coopération moko esali ke se retrouver bisika se retrouver wana ou encore je sais pas tchaki litoi et lelo phénomène buka lelo lamba lia lelo lamba lelo koma nango pe nande se retrouver wana bameli biloko bameli mais les garçons les messieurs malins qu'il était a drogué tant moi moi ça meli babiloko wana lali a abusé et puis atike mutakala atika likozwa yembongo $1200 kande bozoka ndinga zoloba na téléphone na ya iPhone je crois photo to chez na miniature et ezolakisa et na habité na 4 ou bien na libanda en fait bon photo ya la fille dans ses états ezolakisa ka fille moko boye ba fille oka tozomona oyo ba fille à vitesse parce qu'à son âge bon na ba Kinshasa wana coopération ni nango ya salaka poza na bambongo aza na ngwana bon tolobi te ke me mingi tobi bana basi oyo ya lelo bazala na bamambo na bamambo na bango wana oyo toyebi azwi $1200 ake na iPhone na ye atiki maboko pamba na eta o atikeli wana bandeko elonga na kosalela émission eza bato ya hotel o se permettre ko filmer mwana mwasi c'est une infraction filmer ye bandeko mutakala ole bazela alata bilamba ndenge alataki robe wana bongo bazwa ye image bango se permettre filmer ye nu les amis komana na mututi na makolo eloko te na nzoto. Mais attendez, nous vivons dans quel monde? Nga na habité ba Congolais, mito ba Congolais, et l'on y est kati. Et puis mikolo, mikolo, ba père de famille, bota la marambo boye. Bandi konangai, bota la marambo boye. Ezalakate. Normalement, hôtel, il faut eza poursuivi. Bandi quoi ne faut pas kangabango. Il faut pas dédommager mon moi si tellement Congolais ebine mobe côté ba ki parapete Congolais. Boko sala mama na likambo oyo. Et risquer vie a occupé na été a olobaka ke non nzamba zali do batu moko na ebité mitu na biso eloba na mwana mwasi moko loba kongola tambola na sima mabe effectivement kongola tambola na sima mabe mutu akela justice eza nzambe l'état o bomonaka ba juge banani ba policier banani c'est Dieu qui a établi ça mais Congolais donc je sais pas na ebité nous vivons comment et bato bakomi ko se permettre makambo neti ya bamitakala eza eloko oyo badepute na bino bako matisaka bambongo mikolo nyonso tomona mpe mosala basalaka te parmi biloko il faut basiégele na parlement mambo il faut balobelango pourquoi la nudité eza personnalité ya moto nudité mutakala eza personnalité ya moto mutakala ebombamaka na sa bilamba so moto aotambola mutakala na balabala bakolobaka liboma. Donc, tant que vous avez un niveau de découvrir une nudité à moto, si vous avez un bandeko, et c'est normal, te makambo na poto, on vous arrête. Na poto bako kanga bino. Bandeko nanga omboka ndenge nini. Donc, bat ba osala musala, ba ebi na bango musala bazo sala te, precious. Ba ebi na bango musala bazo sala te, sans musala bazo sala te. Bayebi na bango te ba droit na bango ou encore ba limite pardon ba limite na bango na ba mambo bango bazo sala ils ne savent rien ils se permettent de tout ils posent de n'importe quelle bazo poser n'importe quelle action donc comment expliquer bato basala na hôtel bino boyo kokota na kata chambre ya client beaucoup tie mutakala et puis vous vous permettez à filmer vous mettez à filmer la personne nue s'il vous plaît. Et puis, vous balancez la vidéo sur la toile. On a affaire, je ne sais pas, aux chiens, aux singes, ou encore, je ne sais pas, aux petits-enfants. O bato modèle nini nzambe. O bato modèle nini. Mboko nga na ebite. Mboko nga na ebite Congo ya mboka ndenge nini. Ba Congolais ba bato ndenge nini. Phénomène chantage. Ba mutakalize songolo. Tala, obi soki bato ba komozo makambo sérieux. Ba landela. Et mobeko l'État va saisir justice babiloko aussi la bonne nimelanga babiloko aussi la mama Kongo aportaka Jérémy plainte na ebite so bato bayebi
na ebite sukeli bango ndenge nini mais bandeko bondimela ngai bamakambo neti eloko o penza o esalemi oyo eza infraction bato wana nanu il faut balongola bango mosala hôtel wana il faut bafunda yango il faut badédommager la fille mwana ngo ya mwasi nayebi te soka kozala baconseiller malamu o penza bakoki koconseiller na asi $1200 oyibami wana ya hôtel wana moto kofuta yango bakofuta yango penza parce que ntango bakopoursuivre bango ngo bakofunda bango par rapport à acte baposé parce que bakobimisa mbongo bokanisa yango te eza $200 to $500 bandeko eza mawa mingi eza pasi congolais yeba mobeko te congolais amonaka ke aza likolo ya loi congolais akanisaka aza na droit ya kose permettre de tout ya na bato bayebi président okito na mboka Angleterre c'est aussi parmi les combattants oyo babundelaka mboka ka bacongolais nde bazala bato bilobela congolais moko asalela ya émission mpoka balingi kopianga kombo na ye te basalela ya émission ka nde congolais azala moto bilobela na bifingela mwanza ke ye kolabo ale mbongo atteinte à l'image ya personne atteinte na nini na personnalité ya moto bandeko okito yebi loi imaginez déjà za professeur na mboko apesa cours atangisaka na mboka poto na mboka mondele akenda kofunda mwana mobali wana koma kobenga ya kosenga ba pardon parce que justice koma na sima na ye fallait bakanga ye siko na poto babiloko bongo tango bazui yo nanu bando landela na mukanda so pe mukanda ngo ezate ko risquer ba beto lipapu congolais tellement qui para na ete yango moni bato belé ba osakana bo moni ba ja ba komitéraliser bato loba peut-être bato basala yango bango moko na ba recommandation encore ba kisi to nini ale ba ebisi bimisa mutakala comme ça sambo apozwa ngenge mais openza ke non mobali mo bazara na intimité amutakalize yo abomba ba image bafundi yo ba mambo so bato ba mozo ngo sérieux bondimelanga ekosila congolais tellement qui para na été yango na sala émission pona lobaka na bato bozolande on ne sait jamais que un jour est arrivé ndeko na yo to yo moko basali au chantage que nous funda na justice que nous poursuivre c'est condamnable na loi les amis image on a tieli bino na kata ki yango na longoli kota mutakala mais comment ces gens peuvent être sans cœur comme ça bota la rande ekomeli na ekokoti ekomeli bato na ba téléphone na bango soki ezalaki ndeko na yo niasi na yo cousine mwasi na yo tout ce que vous voulez esandeli mwana mwasi wana famille ana bandeko ana baboti bandeko na ngai sonia modèle nini na famille sonia modèle ni bino boyeba africain ndenge tozala na baconception na biso pe wana ya bien te et pourtant eza eloko moko oyo mondela kocompatir mais bino boyebi biso baafricain bacongolais surtout tozala na baconception moko boye okata mosusu na kino wana bato bakomona babana kosemoke na ye kutu tomona heureusement aza na nzoto bien heureusement na nzoto kitoko certainement na boti te je sais pas trop mais komona on dirait heureusement aza na nzoto bien sikoyo congolais ndenge azalelaka oyoka bamasta bamoni to bagarçon to mosusu baderangeaka ye to ekomi sujet ya litio bakomi koseka ye oyo yango tomonaki motakala yango bandeko bolimbisa ngai oyo baterme bautilisaka na yango badobaki yo bandeko bolimbisa ngai eza émission donc il faut kana kende yango boye parce que congolais tozalaka bongo bacongolais mito esalaka te mwana mwasi asubir viol na quartier na place bakende kofunda na justice batiki na bango eleki ndenge wana famille ezoka soni ayokisa famille soni ayokisa famille soni ndenge nini ye azalaki victime te ayokisa famille soni ndenge nini sikoyo oka na quartier babini kosemoke na ye yango balalaki ye na mibali nzambe alola ye obebi kobima oyo esala mpe bien esala biso bato ebele bien vraiment bocomprendre mwa makambo ebele oyo boyebaki te afrique eyaka pasi mpe mawa moto aza victime mais bazoseka ye ole bacompatir bazofinga na bango ye baofinga na bango ye et pourtant mondele eloko ça ne passe pas ça ne passera pas eleka te baloba mino boza bato ndenge nini batata mikolo boboke filme mwana bato mwasi motakala olebo zelala telamba bon bo filmer vous filmer ni mais ça ne va pas
Ça ne va pas. Bande onanga. Eza mawa mingi. Et après, si moi, moi, ce soit dans votre baébi, va conseiller à saisir justice. Et à saisir justice parce qu'il faut l'année la hôtel ou on a pour bangon de bateau. Baterne imagine ba salir ye ba bimisi ba vidéo na bolumbu libanda ezala kati. Na mokili nini? Ata bino moko. Ata bino moko na lobaki non ça peut pas passer comme ça. Il faut na ça l'émission parce que Congolais to comme qui ça trop c'est trop. Ba mutakaliser influenceuse moko fallait que pe wana pe na sali lango émission. Mais na osali lango pe kaka. Wana kutu c'est plus nzamba lola et bande onanga oyebi bon to sala aka ba émission de to sala ata bato nyonso te ba na possibilité rolanda moi mibale misato ba rolanda ba kozwa conscience et sango opanzana kaka. Nous conscientisons les gens par rapport à la vie et communauté oyo er mo babo kechu bazana ba raison hein des fois ba façon ba omeko sala mamu parce que pour anini tellement kande leki motema si suki. Donc conclusion au fingi na okaka. Pozo ebate osa nino oyebi ya ba mususu epesaka tellement kanda oka mayele pende silioko mayele siliozo bate na loba nini. Siko muto ane azane na ba éducation net ya bokechu au finga. Et au finga nous autres tozana ba retenir parce que ba éduka biso bongo te. Bande makambo ba congolais tozo sala ba makambo to sala ka na zala de foka na vandi nie na mituna mama binya nous ala répéter. Mais en faisant de telles émissions, ça va vraiment réveiller la conscience de beaucoup de gens. Chantage bandegoza condamnable. La justice c'est poursuivable. De yo oza na makanisi ko sa biloko ko sa te parce que okoko ya na pula mabe. Okoko ya na pula mabe. Endeko yo oyo okoki kuta na libaku basalo likambo kotika ngote parce que il y a des choses qui doivent cesser na communauté. Ça peut pas continuer comme ça. Hein? Eko continuer boete ba mambo bandi kala bandi leloté. Ba mambo bandi leloté mais finalement to changer ndenge nini. Mboke changer ndenge nini. Et pourtant toza ba premier ya koganga ya kobelela mboke zo kufa. On dirait biso to ba mito esalaka. Toza bato liboso ko belela chilombo na ba misusu et pourtant biso moko toza na sens abomoto te. Soko lingi changement il faut yo mo bana ozala changement. Soko yo mo oza changement te changement oza s'attendre on nani il faut même le changement non. Ezala raté ba mamba bo ezala raté. Bato bazo sala na hôtel normalement hôtel nano eza bisika oyo nano privacy faut ezala. Tu ne peux pas divulguer ou encore okoki ko baloba nini ko exposer te ba client o muto ayaki wana na mwasi to na mobali na ye. Déjà vous n'avez pas droit ya robeta ni lisolo ya koyebisa ni mutu. Oh par erreur to accident mutu mo ayeko non na oluka songolo na mona on dira kotaka ou encore ba ebisinga azali awa. Admettons que la personne a na chambre par exemple na mutu. Obino désolé na yebite mais oyebi. Donc il faut nanu esenga ko sa na hôtel esenga nanu discrétion. Vous devez protéger vos clients o bazo ya wana parce que hôtel ya mambo belé hôtel ezaka bisika ya ko lala te mutu azali de passage ayoko ko se reposer non eza bisika mambo belé to yebi eza bisiko ba copain copine ba ya kokutana eza bisiko ba secret pe mususu ba affaire et c'est très taka siko bato ba osala wana il faut bazala na ba benga ngonini il faut bazala na ba ligne de conduite il faut bazala na ba mibeko il faut bazala na ba mambo oyo yebisa bango ou encore eza établi par rapport à musalo bango bazo sala kende bozali awa il y a des choses à faire et des choses à ne pas faire. Étant manager, étant ceux qui servante, ceux qui nini mutazo sala na hôtel, il y a des choses, vous avez des privacy. Il faut bon privacy à bateau. Non seulement ça, vous n'avez pas droit à ça. Ceux qui clients y est. Par rapport à
babiloko wana nyonso déontologie exacte. Est-ce qu'on a aucun comment batata mikolo boy bosalaka na hôtel, ça fait combien de temps que vous êtes là? Vous pouvez vous permettre une telle chose. Mais boza bata ndenge nini, et plus grave bozo bo balancer na toile. Mais il faut boza bata maboma. Faut vraiment donc bateau na ba batna kolongola na musala. Et puis hôtel il faut ba poursuivre ngo, il faut ba futa amende justice, il faut ba landela ngo. Ah mais tellement Congo ya nango Congo, ah nzambe na ngai, que Dieu nous aide. Oka na famille moi na moi so ba on kutu ba yote soni na famille to tika kaka botika kaka, mais boza maladi. Boza maladi ata botiki mutakala se sambwe. Mutakala se sambwe. Bande on a mambo il faut sila na communauté. Makambo o il faut sila na communauté. Ça ne peut pas continuer comme ça. Na loba ngana wa osala émission. Bola mwana pongi. Bo bima na ba distraction. Tozo vivre na mokilo loi ezalaka mobeko ezalaka. Ba sale au chantage. Bazo ko baloba ngo nini. Ko tindela yo ba message. Ba arnaquer yo. Bali ba utiliser nini kombo na yo, image na yo, ta personne pona ko se servir na yango na bandenge mo bali ambongo to ba détruire et image na yo, tout ça c'est poursuivable na loi. Il faut funda muto apesi yo sida tala mambo yo ka soni ezate sida ba yo ke la yango pe soni te. Il faut funda, c'est condamnable na loi. Na mboko nga na za eza na bato ba refula bango likolo eloko wana. Congolais motema mabe akelala bana mama moko tata moko tout en état sidatique apesi bana bato maladi na mboko nazali. Tellement à l'époque bato ba sida bazala ba koba on les payer beaucoup d'argent. L'état repeso mutuka ya sika ya bien bazo futo ba mbongo et belé ba koma ko se servir nango ko profiter nango. Ndeko na keno ko bima na bana bato pesa ba maladi bafunda ye barefula ye eloko na eza condamnable na justice. Obeta penza boloko soki 7 ans soki combien yo a conscient oyebi ko maladi. Année passée na sala émission mo ya ndingo wana Congolais mo na Canada bakanga kenda prison apesa une soki vingtaine soki dizaine ya bato maladi na mindele na kati encore mindele basakana kate mindele bakenda bafunda ye bakangai na sala émission na ne passé na chaîne nanga bakangai kenda boloko. Mama papa mo ba pesio maladi oza conscient oyebi muto pesio maladi bona ke funda ye mundela osala ba examen ba koyeba soka yeba kito yeba kite ba koyeba et généralement bato basala bon ba yebaka aosango na nkopo anini yepe ba pesa ki alenga pe na boma bato on va l'arrêter et pas redédommager yo. Congolais qui paranete bande ko kala ba vidéo mo etambola ero wana kutu ba réseaux sociaux ngo ezanete eza lelo te tozo an kala ba WhatsApp kala penza mama moko so na Belgique mobala sida ya kabimi na ye nzoka ne mobali wana bane pe kobima na mwana ya mineur en plus ye kizengi ya mama wana abzeli mobali ya na ndako ake kole na bilamba bato bamona ba image wana le messieurs na kata voiture mama na ke akangi na bilamba ndio ganga tout ça bato batondi et pourtant eza mamonge ko funda batie maboko akoti prison yo soki no bete makofi no mwasi rosale nini ata kozongisa te mayebi ke no si asali oya zali na oposa yo vie baby mwana vie baby mwana ya moke mwana bato moke vie baby. C'est triste hein? Les amis et ya moke nazali na ngwa koloba yango wana. S'il vous plaît partagez nos émissions au big sa mutumo peut-être ne moment on a problème moko zo ronger ils ont dérangé parfois mutumo bazo arnaquer ba image na eza quelque part bazo ebisa ke no soko pesi mbongo te to balancer moté mezo soit aibi peta ko zo mbongo wapi okobikisa ye okobikisa na nzela émission oyo il suffit ka kende ko funda ba interpeller mutu wana comme ça totala makasi na yo kende ko bimisela biloko wana bandi ko to sungana na communauté eza mamingi eza pasi. C'est méchant, hein? Une jeune fille qui ne reçoit la éboué, n'a pas l'ité bande. Ah, les amis, que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous massivement sur MDG de TV Mafuta Yasika. Tout le monde aime de bonnes choses. Merci, au revoir. Bye. Yo,
Là, combien? 1200 dollars. There's a 27 past train, right? Oh yeah, news. Bato telo babata ko kanga bandeko na kati kota mutakala na filmer kota mutakala te na zuita on lati robe donc ba filmer ye tout nu. Pourquoi nan ko filmer? MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika.